Toza na aigle na biso, mais artiste oyo mpe ça va. Est-ce que bozwaka mpe mwa temps wana? Eh, tozwaka temps, mais nana namoni te. Aza te? Nana namoni te. Innoss'B? Nana namoni te, nanu te. Héritier Watanabe? Nanu te, sika nanu te. Kabose Bulele? Nanu te, ay, nanu te. Bina file? Babana na bakomi te, so bakomi toyeba. Oyebi, ngai naloba yango, nakokumisa foutere te, nakokumisa ekipe ya bipola te, jamais. Ezali ko obetaka no concert te, obeta badisques, mais obetaka no concert te, obimaka na yo te, mais obetaka badisques oa l'échec. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoins na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe, mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalles ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte. Yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga. Santé, tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Baloba yo tata mokolo boka makambo afali. Tunaka nini? Commune na biso, mwana commune na biso, yo nakomisa nani? Tata mokolo boye, ngai na mokolo so okumisi Fally, tokumisa nani? Papa na bino mpe azwi batrophée. Papa na bino azwi. Azwa na ye, ya biso eleki ya bianto to. Banaki bana ya poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na baconditions ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire ke awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali: cuisine, salle de bain, chambre joli kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te, mpo ata mikate ekwei, okolia yango joli kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bacantines eza te. Mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde usine ya Régie des eaux ezali, mpo soki mai kaka ekei, bazali na réservation ya mobange nango awa, mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali même na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115, quartier Adula, na commune na Bandalungwa, référence église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI, nyonso pepele neti kaka na film. Bino bongo lokola guerre, mais le premier aswanaka te, abundaka te, comprendre? Et puis guerre mpe eza te. Momemi maki. Abundaka te te, sambe na mona pa leader moko te, mama egasala nga na mona na ngo te. Kofi mpe yango mpe asala bapompage. Te, vi ala vi nayebi te. Nga zalanga mutu quartier la tete, nga nde mutu afali, nga nanga mutu quartier la tete, nga nanga mutu afali kaka. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndo ya te. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Aïe! Bonne année 2022! Événement, événement. Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Jonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofete Nouvel An to bonne année samedi le 1er janvier 2022 ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini bokozwa fara fara ya solosolo wenge pusana tovanda na quartier latin fara fara awa nani aleki nani abetaka makasi nani abinisaka bato tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Jonga 2 Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe evenema oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre evenema, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. A partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila. Chez Jonga de suka na evenema samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Jonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris. Boya kovivre evenema fara fara wenge pusana tovanda contre quartier latin. Nani akoganye, nani akobinisa bato? Bonne année! Ouais, ba fidèle internaute na biso nayebi ke bolingaka mingi mingi chaîne na biso Fimbu na Fimbu News. Un grand merci na bino, merci pe mbote na bino, bonsoir, bonjour, ça dépend ya heure oyo bokolanda biso. Surtout napesi merci na bana ya États-Unis, merci na bana ya Schengen, État Schengen mobimba, France, Suisse, Hollande, Belgique et pourquoi pas lisusu na Afrique, Angola, Burkina Faso, Mali, partout dans le monde. Merci beaucoup na réalisateur Nanga Ozaka, toujours là derrière la caméra, Dominique Mulumba Kankou 1P4. Un grand merci aussi en celui qu'on appelle Whisky Ushia na régie finale. Bana Poto, bana le monde entier, bana partout. Oyebi le Jacques et l'artiste Fally Ipupa, le King, un malabioso. Vraiment concert ya Bamako na Mali, tomunango concert na stade plein à craquer. Donc on a kati ya stade ba pelisi ba bougie na ba pelisi ba téléphone. On va essayer de parler ça, je serai avec Bino Boyebi Mikolo Tobenga ye mutu wa zamani ya ju ya musée Mapengele. Oto kosolo na ye par rapport à l'actualité. Koffi Olomide Afrima Fara Fara na Fally Ipupa, Koffi azui trophée légendaire. Oh vraiment Afrima, c'est la toute première fois. Oh Fally azanango 7. Fally Ipupa bakenaki ba artiste bazaki ebele, Rebo, Innocent, mais deux artistes congolais papa na mwana bayeli biso trophée na Kinshasa. Oyo esengo te, eza esengo, mais tokosola mwa makambo ebele. Après Mali, Fally Ipupa ba warrior balobi ke rendez-vous na Tchad. Tokolobela mwa makambo ebele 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 awa. Est-ce que lelo na bato tout ba établir babengaka oyo ba établir nini na bango, ndenge bakokende bakosala calendrier na bango, ndenge bakosala ba tournée na bango? Est-ce que ndenge bandi boye ya nani ezokende malamu, ya nani toomona ke ba supporter bakoganga? Tozana Yadjou ya Pouze Mapengele déjà, à qui je vais dire bonjour Yadjou ya. Bonjour. Bonne santé Yadjou. Santé kitoko. Bato baolanda oyo Yadjou ya. Santé kitoko. Yo yebika nde ezalaka. Toza na biso kitoko donc na elengi donc nzolele. Un mot na ba fidèle oyo baolanda Yadjou ya, je pense que na émission précédente vraiment bato babengaki balobi ke non Peggy Titan le parallélo et surtout ba warrior, hein, ba warrior baza mebele ba JP batiki babi fo yambelaka biso Djua et surtout ndenge lelo toyeli yo awa toza na information moko na sur yo moko oza au courant, toza na actualité parce que Fally Ipupa auti kobeta na Mali, tomoni plein à craquer, ba Malien bayembi. Même lingala, toti komona su meilleur artiste africain na Afrima Award cette année 2021. Déjà ntango omona artiste azo, azo voler plus loin encore, ndenge amibengaka aigle, étant que yo poza amoureux de la bonne musique, oza mpe proche ya Fally, ça te fait comment déjà destination Fally azokende? Bon, esali nga mpenza esengo, mais esengo ezaka na ebandeli, esengo eza na ebandeli nanu, parce que tournée toyaka so na quatrième journée. Oh, quatrième journée comme mabale. Champions League, mais ya ndule nango toyaka na quatrième journée. Tosisi journée ya Bamako, soki tobanda siko Jamena, Jamena 26, 27. Donc tozela nano biso, tokosepela trop pendant 20 journées, donc tokosepela. Wana 20 journées. 20 journées ya championnat, donc Pichichi akotya babi. Messi azotyaka babi. Akotya babi, donc Pichichi. Ah, mpe babenga Fally Messi ya musique africaine. Bon, omoni, na kati ya Fally eza na Cristiano na kati, eza na Messi na kati, donc a légendaire, akotisa balégende tout na kati na ye, aoreprésente sikoyo bango na musique. Lisolo ya légende oyo, namoni botingami nango mwa trop, parce que touti komona mpe ndeko na biso Taiki, oyo azali camerounais, d'origine camerounais, mais aza français, oyo banzembo na ye masi okoti na YouTube, parce que c'est eza kwa bajeune bamonter en puissance na France. Tomoni asalaki live moko, abi bolimbisa nga na présente bino légende vivant ya musique africaine. Ozomona yango te kirema mwa polémique selon Tek, Fally Ipupa légendaire? Non, ya polémique te, ya réalité, ya polémique te. Omoni, soki confrère moko camerounais acomprendre eloko moko, tosi toloba yango avant, alobi bino kaka, apesi bino kaka message, mais tosi tocomprendre yango avant, yango atie terme ya légendaire. Siko, est-ce que le mot là, c'est le mot vraiment oyo ezolakisaka Fally Ipupa aza légendaire? Est-ce que place yango bien? Parce que bato misusu na minute oyo, bato misusu baoyima: ah, Fally Ipupa légendaire, légende selon Tag. Bon, omoni, ntango confrère na ye, frère na ye Gims habitant, quand moi j'ai dessiné, fallait jouer déjà le Stade de France. Quand moi j'ai dessiné, fallait jouer Stade de Bercy. C'est une légende. Talelo Gims andeni et Gims a dessiné, mais fallait mettre dans Stade de France. Gims a dessiné, fallait mettre dans Bercy. Lelo Gims akomi tal niveau akoteka platine, ce qu'on vit nana nani, c'est légendaire. Asko grand frère Gims, c'est légendaire, comprends hein? Il est fort, c'est un bosseur. Ya Juya, tosolola, tozongi sikoyo na concert ya Mali. C'est la toute première fois nga namona yango. Selon nga, namona yango, namoni make Fally Ipupa, nzembo "Tout le monde danse", mais tomoni bamalien baoyemba lingala. Donc tomoni foule oyo ezalaki wana, tout le monde oyo bayaki rendez-vous na concert ya Fally Ipupa na stade, bazoyemba lingala. Baimpression nao? Baimpression nanga ezali, Fally ayokaka bato. Omoni, Fally écoute les gens. Yango ntango ayokaka, abongisaka mosala na ye. Ozolanda, azoyemba na français, ayemba na lingala, c'est facile pour faire chanter tout le monde. Eza boulot na ye. Arkeli ayebisi: continue yembaka na lingala, ozoyemba lingala, ozoyemba, oyemba bien. Or Arkeli, c'est qui na ndula lelo ya monde? Comprend so deya grand moko azoyeba noki sala ndenge osala, osala yango bien. Na okamwa te so Bamako ayembi lingala, na okamwa te, parce que Arkeli, l'américain, a accepté ke ayemba na lingala. El Mara, Aigle, hein, il avait accepté. Oui, il avait accepté. C'est pourquoi Bamako a chanté. Hein, c'est ça. Donc ntango Bamako a chanté, tokende kaka na yo malembe malembe, toujours kaka na kati ya concert ya Mali. Lelo nini olobi ke toza na quatrième journée ya concert, ya baconcert ya tournée africaine ya Fally. Lelo eloko nini oyo lelo oremarquer ke otala make te artiste Fally Ipupa déjà na bapassage na ye? Parce que ntango olobi déjà likambo ke okokamwa te ke Mali eyembi na lingala, est ce que lelo tokoloba ke Fally Ipupa, langue na biso, dialecte na biso tobengaka lingala, oyo eza langue na biso, Fally aza parmi baartiste oyo baoteka mpe mwa image ke bato bakoyeba ke atali bo non, nayoki Fally, directement na se référé na lingala? Est ce que yo koyebisa biso boye ke Fally, makambo oyo nyonso oyo ye ayembaka na lingala, ndenge azalaka na public, face à bapublic, ntango bapublic bayembaka, ezala fierté ya bacongolais, ezala fierté ya nation? Ezali fierté ya nation. Fally, c'est un Congolais. Ntango aosala mosala na ye na libanda, Aza ambassadeur congolais. Akoki ko représenter emblème ya Congo, le drapeau. C'est pourquoi il fait chanter les gens en lingala. Oh. Voilà. Na emblème aotambola nango, aotambola na bendela mboka. Ye asimbi bateau, bateau, le bateau de commandement. C'est lui qui l'a ça. Ye aza nango. So oyoki ye osentir. So otosi ye obima. Nzela eza. Wana biso. C'est lui qui commande. C'est lui. Tomoni ba artiste bake Afrima, vraiment ba ba artiste Koffi Olomide qui était là, Innoss'B, je sais pas si Rebo Tshilo Ferre Gola, mais bateau ba remporté oh tout le monde mais ça habituellement hein, ça habituellement à chaque année na Afrima Fally azangaka te. Et le bato musu baloba ke Fally trikaka trikaka trikaka. Et le tomoni babakisi Koffi azui trophée légendaire. Ya Djou, qu'est-ce que tu peux exprimer par rapport à cet idéal? Bon, normalement tango bato balobaka na bémission ezala eloko mosusu, ntango bato bakotaka studio ezalaka mosala mosusu, ntango mosala esilaka na studio ekomi mosala mosusu. Alors Fally ntango asalaka concept na ye ya kosala disque na ye, hein, asalaka yango tellement bien, aza na temps te ya kokende na Afrima ayebisa bango bonégocie nga, botya nga place te. Lui, il travaille, il travaille, il n'a pas le temps ya kokende ke bokotisa nga, bobomba nga place moko, bomobimisa nga boye te. Lui, c'est le travail. Afrima amesana kobenga ye, amesana kopesa batrophée, eza par rapport à rendement ya travail na ye. On comprend, ezali coïncidence, bainvité Fally, bainvité mpe grand-père Verambo, bainvité mpe ye. Oui, c'est bien beau, mais nous avons déjà l'habitude de prendre ça. Verambo azwa kaka. Sikoyo nana coopéré sikoyo? C'est ça, baloba sikoyo na akopérele moninga na akopéré, bakomesana. Eloko moko ofingi elobi so babengi okoma fanatique nango yaka nango bongo. Donc tolobaki na minute oyo tricage eza te, parce qu'on avait vu Innoss'B, Ferre Gola, bango nyonso bakende. Siko Fally abimi na Koffi ndenge nini? Bamérite. Verambo azwi, nayebi eloko bapeseli Verambo te. Légendaire, trophée légendaire. Il y a légende de la musique africaine. Voilà. Mais Fally azwi meilleur artiste ya Afrique centrale. Voilà. Tala travail nini Fally asalaka na Afrique centrale, tala travail nini Fally asalaka na Afrique australe, tala travail nini Fally asalaka na Afrique de l'Ouest. Aza vivant na bango, aza présent na bango, aza na bango souvent. Ozomona, c'est ça qui fait la fierté de la musique de Fally. Fally considère tout le monde. Fally n'ignore pas des gens. Fally considère tout le monde. Quand il chante, quand il est avec vous, vous, vous sentez que l'artiste fonctionne, l'artiste azo exercer art na ye. Papa, soki bapesi ye trophée moko boye, ekamwisa nga neti nga nakamwaka susu te. Namona trop et puis naomona na insécurité, c'est que le début oyo tozomona oyaka bibandeli mosusu. Ntango tomona otika na voyage, omoni te, mais so otamboli na omona, ocomprendre. Même totikalaka na kini, otala mpena omoni place oyo nakomi ya mpona Aigle, moto asali boye mpona Aigle, eloko ekomi mpona Aigle, 7 bord, 9 bord, ya trop, ya trop. Donc yango olobi ke oza na habitude ya kozwaka Afrima chaque année? Mosala mosala oyo Aigle asalaka yango, omoni ke esalaka azwaka batrophée ya nango. Coopération te, batravaille kaka. So batravaille, babongisi babureau na bango, ils vont aller en avant, ils vont aller en avant, moi je suis sûr. Est ce que lelo Fally azosatisfaire bawarrior na ye? Bien sûr. Tu peux donner des exemples? Fally ameta bawarrior tout d'accord, parce que ayebisa bango eloko moko, ayebisa bango abi nakosala yango neti bato basali liboso te. Omoni kala eyaki bofandi boye, omoni banderole, babanderole Kinshasa mobimba. Fally alongola babanderole na bapano, alongola babanderole, atia babanderole na mitema bato. Aexpliquer bawarrior: botya banderole na cœur. Omoni makambo toleleka lelo na internet, banomine moko ekoleka na internet, mais so otiaki banderole na omona, mais so onaka na cœur, okovote baoption ya Aigle, abima te. Ndeni yo tika bakongoli bavotaka presque rien na bamalien, na batchadien, na basénégalais bavotaki bango, apesaka ye yaka abimaka nango, yoka tiaka biso moko te. Fala monde entier idon apesaka goût. Tara oyeba nzembo afala tobina nzete wana, d'accord, oyebi ti sikoyo bamalien baovivre yango, okamwa te. Bawarrior bacomprenant ke vie na biso azalaka na biso, abenda biso, atya biso awa. Bawarrior ba d'accord, ba d'accord. On peut parler de conflit parce que jusque-là, tout le monde, on dirait Kofi na Fally Ipupa et comme le roi Vita Imana. Est-ce que l'on a motema ya Fally? Je sais pas, peut-être tout la lisolo moto yoko ki awa makambo ke moko papa to mwana abloka moko. Wana déjà na sûr comprendre. Est-ce que le est important que Fally na Kofi Olomide baza na problème na musique ou bien baza na problème moko eza privé? Nayebi te, parce que jusque là bato baomonaki tension eza bien te entre Kofi et Fally. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que mabe ezowuta epai ya Fally to mabe ezowuta epai ya Kofi? Nalingama tosolanga cœur ouvert, parce que nayambaki ndeko bakali lobi, natunaki ye baquestion concernant Afrim, mais moi baréponse moko boye eyaki, ezomona ke bato basatachaka trop na Kofi. Soki baye na plateau, bayaka plus na mabe kaka ya koloba mabe ya Fally. Tomoni yango même na vie privée, hein. Tomonaki ba bamama Rufa, tomonaki batutu roba azalaki na mwa problème moko boye na makambo oyo euti koleka na awa. Ezalaki makambo ya vie privée, mais ekomaki makambo ebeleebele, makambo ya bakarine Mokonzi. Est ce que lelo conflit ya Kofi na Fally, tokopesa yango place na musique? Eza na place te. Premièrement, epai na biso babantu, mokolo na mwana moke basambisaka bango te. Mokolo aganyaka déjà. Eza eloko Fally asalaka depuis carrière na ye ti lelo. Arépondaka virambo te, afingaka virambo te, asalaka eloko te. Soki bato baosala yango, baosukaka nde baosala, esuka bango kaka ndenge baosala yango. Virambo aza na problème na Aigle te. Mais ezala lokola bato ya kote kuna bamona ondie c'est comme si Fally aza contre Kofi, bato ya Fally bamona yango Kofi aza contre Fally. Tu vois, habitude wana ekoma okende mwa trop. Tomona ngo na internet yango, tolinga make guerre wana esila, ezala bien te, parce que Kofi aza na image et Fally aza na image ya Kofi olobi. Te, guerre eza te. Le premier aswanaka te, le premier aswanaka te. Bino bongo lokola guerre, mais le premier aswanaka te, abundaka te, comprendre? Et puis guerre mpe eza te. Momemi maki. Abundaka te. Il est là pour kolonga baposa maki, alie, alongi posa maki, alie, abunda. Guerre eya te, eloko moko eza te. Verambo na Aigle, problème eza te. Bango so babe problème, biso kozwa problème na Verambo te. Verambo azalaka toujours na témoignage ya malonga epai ya Fally. Si, si, Verambo, il apprécie toujours les fans tonnerre, il apprécie toujours. Oyo bakoloba wana, fa basala yango avant, esimba te. Elo nde esimba, esimba nango te. Ata mokolo moko te afinga Verambo, ata mokolo moko te biso tofinga Verambo ona ntina te. Mais tant peut-être ntango omonaka bato baza pembeni ya Kofi Olomide, baoya koloba badure moko boye oyo ezoblesse, et surtout même famille, même communauté congolaise, même bafani ya Fally, ça te fait comment? Au moins ke mutu moko ya Kofi neti ntango nayambaki ndeko na nga Valdi Tambwe, ayambaki Jino Oliaki, Jino Oliaki alobi elo mwabi: jamais je peux accepter mutu moko aya na plateau atanga koma patron na nga sept fois na ndenge mabe. Oui, de aza na raison, aza na raison. Alobi bongo, apesaki raison moko valable. Akondima te motu moko aleka finga. Même nga mpe na ondima te, mais nayebi lini nini omemela o, nayebi lini omemela o. De ayebi nini amemelaki ye, nga mpe nayebi lini nini omemela o. So ofingi patron na biso sept fois na émission, toyebi nini tokogere yo, toyebi nini tokogere yo. Ta mosusu biso toza na royaume, notre roi est vivant, notre roi est en règne. Tobunda nani? Togane bato tu, tokobunda te. Le premier aswanaka te. Donc baoluka so biso torépondre bango, topesa bango 11, tomatisa bango. Mutu oyo ya Roger ayebi, le premier aswanaka, le premier aswanaka. Alors premier wana? Rey Mago. Bongo te, bocréele mpe baproblème ekomaka Fally, Fally, Fally nde artiste atikalaka moko na Congo, mais babato baza ebele ya Dieu. Bato alede, bato balandi biso na nsima nde balobaka te. Balede. Balede, baleto balobaka te, bango. Ferre. Bango. Ferre. Baza ebele. Héritier. Bango tout balede. Biso ba le premier, Aigle le premier. Kofi. Le basimba biso le premier. Na Kofi. Ah, tala calendrier, tala calendrier. Est-ce na Tchad bosala makambo bosala ye na Mali? Jamena. Ah, Jamena azodia Aigle, Aigle na mboka otambola na Aigle, Jamena otambola, Aigle otambola na Jamena. Aigle atambola na Djamena. Aigle aza na Djamena déjà. Ozomona te ke makambo oyo ndenge botiaka Fally au sommet ecréaka mpe mwa ba oyo tobengaka ba eh, ba futilité, surtout na musique, parce que musique congolaise, ils ont englobé plein, plein de talents. Est ce que talent ezaka ye moko, c'est Fally Ipupa? Parce que tant toloba makambo ya drapeau, banani baofandela drapeau na banani baomatisa drapeau? Fally aomatisa drapeau, aovoyage trop. Neti na minute oyo, Djamena oyamba ye, tapis rouge etambola na Djamena mpo Aigle akiti no bango bakiti wa. Innoss'B mpe azokende ondire kala mingi te awa, mpe ye mpe adévoilaki tournée na ye. Djamena tobeta yango, tobeta yango très bien. Bato tu bakozala wana, ocomprendre? Donc oyo akosepela te, nayebi te soki auta wapi. Na baprisonnier bakose retrouver na Djamena, na baprisonnier, ocomprendre? Eya lokola ngai nake na nzela moko boye ya monene, yo oleki na tunnel, toa nde moko te, mais tolika na ville moko. Mais ngai aleki na boulevard, yo oleki na tunnel, ya nde moko te. Biloko mosusu ya nini totalaka, nani nani akotoka na nsima na ye. Ngai nakokumisa te, nazokumisa misala oyo Aigle asalaka. Ezolasaki misala oyo Aigle asalaka a numéro 1. Ata yo moko ese bango bazalaka na bato te, otuna bango so moto bango na quantième, tuna bango. Moto banani? Bato na bango bakumisaka po biso toa babureau, bato ba bureau afali, bastaff afali. Ntango otuna sikoyo baquantième wana, sele oscram totya quantième. Bon, biso toa ba le premier ka. Sele oyo kotya quantième. Biso mena toba le premier. Sele oyo kaka na baquantième po to obimisi bale deux, bale trois, bo sele otya quantième. Le deux, ngai natie le deux te. Le deux amiponana, le trois amiponana. Yo moko mitia le deux, yo moko mitia le trois, yo mitia le quatre. Plus nga so na bila tia le 4, le 5, ah, nazongi nsima. Nga fo atalaka liboso Aigle, nga kotia o te. Yo mo mitia kuna na bato wana, boza bango ndenge moko. Aigle ndimo na bango te. Est ce que ya Jua, question eza vraiment très important, est ce que Fally jusque là azaka na temps à prouver, aza na kati ya polémique? Parce que musique oyo Fally déjà osala, oyo todoti kobeta yango na début, tag atie comme légende de musique africaine, est ce que na minute oyo Fally azaka wana mpona prouver? Parce que tomonaka mpe bato bazalaka na ngambu ya Fally et surtout défendaka Fally, c'est bien, mais eyaka mwa ememaka mwa ekendaka mpe ememaka mpe mwa ba haine. Est ce que pourquoi pas mpe ke bato bako se taire? Misala ya Fally oyo azosala eyemonana na miso ya bato déjà. Ntango nabeteli lisolo ya Mali, c'est l'actualité qu'on a vu sur internet. Est ce que vous avez le temps seulement de parler oyo déjà artiste azosala? Te, toza wana mpona kotalisa bato barôle mosusu ya humanité oyo Fally asalaka. Eza kaka musique te. Fally asoutenaka mpe bato, Fally assistaka mpe bato na bahôpital, na baprison, na bacamp militaire. Il assiste tout le monde. Eza kaka te tokokumisaka musique te. Ntango Fally akenda kotala basoda na kaka okolo, eza tozongi mbongo ya gouvernement te. Tokende kotala na recette akotisaka na ndule wana oyo babengaki trop wana. Recette wana nde yango yaka na fondation tokosalisa bato, comprend? Il est il a un humanisme, c'est pas pour rien ayemba nzembo na humanisme. Aza na humanité na kati na ye, bomoto ezali, ocomprend? Donc yango teke il faut tolobaka oyo asalaki te na oyo asalaka, eza nango vraiment mingi important te. Mais so bobosani, nango rappeler yo ta tokanisaka basoda. Intérêt na biso eza nini? Mboka ezala bien ti basoda bablesse, bazoka, batraite bango, babika ti eya makanisi mabe. So tolobeli yango, tokomi susu ye te. Eza biloko asalaka oyo akosala na Djamena na tomoni te. Mais il y aura des chaos, ozo comprendre? Il y aura des trucs qui vont tomber. So oza na tembe, kebeza na Djamena jour yango okovivre. Kende, oza na tembe. Ya Juya, affaire ya jalousie entre Koffi et Fally, bato baloba bango mwa trop ke Koffi Olomide de fois makambo Fally asalaka, peut-être esalaka ye bongo, parce que eza na bakuzu misusu. Ntango ozomona, natangeli yo lisolo ya Mama Riva, natangeli yo bato mosusu baka na ngambo ya Koffi déjà ntango bakota bafutilité. Est ce qu'on peut parler aussi affaire ya jalousie entre père et fils? Non, il n'y a pas de jalousie. Et pas biso baéquatorien, biso toka jaloux te. Biso baéquatorien, omoni vieux Rambo a équatorien, comprend? So otali caractère ya vieux Rambo, otali bacaractère bapère na biso baka na bapalais kala, okamwa te. Bapère na biso baéquatorien baka toso okuta pe uta machette. Hein, likonga. Ozo comprendre? Les pères, les pères équatoriens sont agressifs. Comprendre? Atita vie Rambo, neti biso ba équatoriens ebangisaka biso te. Hein, ebangisaka te bike papa Mungala azalaka bongo. Ani papa Mungala. Eh, ah papa Mungala, ani pona boma mutu te. So azoloba yo kaka po bon etekama eh. Aboma nde mutu te. Donc abangisa pe mutu te. Te, ah, biso bangaka te. Biso bangaka, biso so longola kola deverrouillage bangaka te. Pesa longola nyonso. Pesa système ya mutu. Eh. Est-ce qu'on répond à cette question à cœur ouvert À part l'artiste Fally, est-ce qu'il y a des autres artistes qui vont promettre au peut même un drapeau na biso au bino mo boza surtout fandi botal to lobi te toi na aigle na biso mais artiste oyo pe ça va. Est-ce que vous aurez moi temps wana Eh tozwaka temps maintenant na moni te. Aza te. Na na moni te. Innoss'B. Na na moni te. Nanu te. Héritier Watanabe. Nanu te. Sika. Nanu te. Kabose Boulema. Nanu te. Ay nanu te. Bina filet. Babana na bakomi te. So bakomi toyeba. Yokela nga eloko oyo. Restaurant business class VIP Bruxelles. Yeah, yeah! Restaurant business class VIP. Yeah, yeah! Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mokie te lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okolia ngo joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okolia ngo joli kitoko awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo baorganizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt ligne 2 P6 tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Omona bawelani marché ole babenga président babenga bango so babengaka président moto akomi te ata yo mo 20 journée bato mosusu baza lisola 20 journée nde eboma ngai bawario bakomisi bakomisi tournée ya Fally 20 journée donc par rapport kaka ya concert ya Mali wana oyo boyokaki bato bayembaki lingala wana nde eh, yoka Champions League Champions League ya lelo eh, yoka Champions League 20 journée eh. tournée africain bino soki bobimisa badisque oke tournée wana tokos d 20 journée oyo tokota sikoyo 5e journée na 6e journée ya Jamena. Oyo olobi ke Fally aza na ki Cristiano, aza na ki Messi, nyonso na nzoto na ye. Yango olobi ke artiste aza te. Aza te na monani te. Na abotami te. Na monani te. Ah na na monani te. Akobotama na ye na abimi nde te. Na azwi biloko te. Mpo eza na biloko na fraîche. Yo obima ndenge. Sikoyo te ere eza na. Est-ce que bomona yango te ke bobimisaka mpe bandeko mosusu babetaka musique na Congo faible pourquoi? Mpo na ka Fally kaka ezalaka na makambo azosala o to ezalaka ke non Fally eza temps ya Fally oyo azosala biso mpe ba congolais toomona na musique. Ba bongo mpe ba travailler. Eh. Pesa bi. Mais ba album ebimi awa mpe tozoyoka yango ça va. Te ya bakoma te ba musika. Bakoma te ya musika. Frère, omoni mposa esengeli omoka bien. Te nakenda na mikili nakenda kovanda te. Nakenda kotravailler. Ya omona po meme na poto bato ya poto bamonaka te. Awa na mikili mawa bano yebisa presse. Bana na mikili mawa bazoyebisa ye. Travail. Ndeko na so pense bakala esi biso abi concert ya, ya Mali ezalaki concert en plein air concert ya ofele mais toyebi ke Fally Ipupa presque na baconcert oyo abeti même na bastade tomonaka bamontant moko vraiment c'est artiste oyo soki ake libanda ya Afrique tomonaka ma ya badroit d'entrée ya kilo ezalaka même euh, na baconcert moko ezalaka populaire mais eza na badroit d'entrée. Est ce que concert ya Mali selon Prince Bakali abiki eza concert ya ofele c'est vrai tournée wana? Bon omoni bamalien bavandi na mboka na bango batindi billet. Bazwi cachet, bapesi Fally, Fally azwi orchestre na ye, amemi bango kuna bake ofele. Bongo wana bakali bongo n'importe quoi. Bato mosusu bali ba omoni hein, oyebi ntango ya baguerre ya kala, hein, bato balasa baimage ntango ya te internet ana nyonso, ocomprendre. So omoni moto afingi ye, baza fanatique, ana besoin approcher. Ntango mosusu soki atengi akomba Aigle, oyebi ndenge atanga nakomba Virambo, nga kokepa Virambo te te. Pas Koffi Olomide. Te, nga koza Virambo azalaka na Bandal te. Virambo azalaka na Bandal, Lubumbashi. Biso kaka bata Wenge, comprend. Virambo azalaka na Lubumbashi, comprend. Aza vie na biso, aene tolingaka ye, mais Fally amona Bandal, comprend. So Fally lelo aza ndenge aza, biso mpe tozalaka nde toza, comprend. Donc lokola aza nano wana, biso mpe tojali, moto aleki aza te. Ozo comprendre, ngai nakolongwa te, natika Efanzo, natika Rey Mago, ah te papa, biso oza wana. Esali bien ndenge olobi lisolo ya Bandal. Na émission nayambaki yo, ndeko moko atele alobi: ah, ju atika koloba boye, Fally Bandalungwa, bato babima na image ya Bandalungwa. So lobi lelo baartiste musicien tosala documentaire, tokotia Wenge. Fally tokoluka documentaire na ye na Mont Fleury. Est ce que c'est vrai? Babiso bato bando bapesa baartiste oyo bapesaka ma keso, batali komi na Bandalungwa, bamonaka mbala moko Wenge Muzika. Babi documentaire ya Fally, so balingi bazwa yango Bandal te, bakokende na Mont Fleury, c'est vrai? Na Mont Fleury ntango azalaka travailleur, amona commune na biso. Asala pa mutu, azwa mayele pa mutu, asala pa mutu, azalaka mpe discipliné. Yango moni récolte arécolté, barécompense na Nzambe par rapport ya attitude na travail na ye na concept na ye. Histoire ya Fally ezali Mont Fleury te te. Histoire ya Fally ezali carrière na ye asalaki, après osala carrière solo. Ntango ayesala carrière solo, aza na raison aloba na barrière Bandal derrière moi. Pourquoi il a dit ça? Parce qu'il est de Bandal. Bandal a manqué. Il fallait Fally, il fallait Fally, papa, il fallait Fegi, il fallait Fally, hein. Nga nayebi sûr. Donc Fally aza image ya Bandalunga. Bien sûr. Lelo mpe bato mpe ne bayokaka mpe Bandalunga. Fally aussi apesaka mwa lumière ya Bandal ailleurs. So oke na ngambu, okuta mwana garçon moko to mibale to misato to mine batanga première primaire moko na Fally. So oye na ngambu oyo ya bisengo, okuta mibale, misato, mine batanga première primaire na Fally. Eloba nini? Amona commune âge nini nango moto atangaka première primaire? 6 ans, 7 ans? Non, c'est pas ça. Tala âge wana, bacamarade neti lelo baza na commune wana. Otya histoire nde na Mont Fleury, tu es malade ou quoi, hein? N'importe quoi. Merci beaucoup. Il y a dû amuser pour notre ça. Je pense que Fally Ipupa, meilleur artiste, parce que biso toyaka na sujet, oyebi bien, toyaka na sujet, meilleur artiste Afrima. Un mot pour le Warrior, bato bakolanda pour un artiste déjà aosalaka baexploit, il faut le dire, hein, aosalaka baexploit. Mpona tosukisa yango, nayebisaka Ken Pia na Magizembe, biso tonotaka vraiment, toyaki wana na sujet ya Afrima mpe lisolo ya Mali na bamaka mosusu concernant actualité ya El Margo ya Juya. Petite communication, hein, moi fête, et la fête. Bon. Hein, la fête. Wario, Wario, on est ensemble. On comprend. Vous respectez la déontologie au Aigle alingaka. Bobima bobima na idéologie te. Boza toujours. Bolanda omoni Wario le premier. Le premier aswanaka te. Ozo comprendre? So ozala na Aigle, oza le premier. Koswana te. Tokutana, tosolola. Soki etungisi, tokiti so. Yo yo ko répondre ye te, ofula ye te. Waka koswana te. Yo dépend na Aigle. Wario timba, yebisa Wario timba a le premier, le premier aswanaka te. Réponse na ngango wana, courage na kopesa bango eza nini? Bayoka ndenge tata ayembi, batala nde tata azoyembisa population, batala nde papa azoyembela Afrique, esala biso bien. La suite du championnat. Vraiment, jamena Wario, sixième journée, septième journée ezali, zala concentré, balingi badistraire yo, tia baméga, tia ba. Renforcer internet mpo ota Djamena semaine le 26 na le 27, ota Djamena. Ntango ota Djamena, tindelanga Pegi, nayebisa Pegi biloko eza biloko pamba. Yango omoni frime apesi tata biloko wana, yango wana batika tata arégner. Tala, omoni na royaume, na royaume balelaka te. Ntango roi azo régner, on est là pour dire: "Vive le roi, vive le roi!" C'est tout. Babelela "Vive le roi", bazala satisfait. Batikolela, baya tolela, tosepela elongo. Oyebi nga naloba ngo, nakokumisa foutere te, nakokumisa équipe ya Bipola te, jamais. Ezali ko Bazali. Obetaka no concert te, obeta badisques, mais obetaka no concert te, obimaka na yo te, mais obetaka badisques. Oa l'échec ozane. Ozotumbola. Naotumbola te, naolobaka vérité. Obimisi disque, voyage te. Baloba yo tata mokolo boka makambo afali. Tunanga nini? Commune na biso, mwana commune na biso, yo nakomisa nani? Tata mokolo boye, ngai na mokolo, ngai elenge boye, papa makufi, age eleki nga. Yo osakana na ndule, makambo oyo ezalaka yango nde miziki te. So okumisi Fally, tokumisa nani? Azwa na ye ya biso eleki ya bianto to. Ndeko ya Kongo, tala agence ya solo PSU oyo okoki kotinda mbongo na yo mpe colis na yo ekomi joli, kitoko mpe ozwi yango. Yango oyo agence Transmaritime Lwanda Kinshasa, oyo ya PH Lumbela Multi Service, le patron en franc suisse, makila ya bapatron. Awa masolo ezali mobimba na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa. Bazali kosala batransfert ya bambongo montant nyonso na prix mokie mpe kotinda bacolis. Basalaka mpe vente ya occasion d'Europe, Suisse na Lwanda, baeuro oji ayenda. Awa na Transmartime bapesi mpe lisusu possibilité ya paiement na Europe. Donc ndeko aponi na Lwanda, bafuti na Poto, oza mobimba. Soki ozali na besoin na bango, okoki kozwa bango na banimero ya telefone oyo: 0041 77 556 03 48. Siège na bango ezwami na Suisse, Paris, Lyon, voisin ya Suisse. Non, c'est trop fort. Awa na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa, oyo ya PH Lumbela Multi Service, mosala esalema kitoko ya moyen te, mpo bango professionnalisme nde efandi awa. Eyokani ye. Merci beaucoup Yadjuya. Merci beaucoup, c'était l'ambiance. Je pense que c'est bien bel et bien ça. Donc merci à Whisky Wishia. Nazo sinale bino. Artiste Faneli ayembi nzembo lelo o ayembeli Bienvenue Mukungu FBI na Paris. Nayebi te un mot hein, artiste moko ape na mwa kombo Fally hein, esala mwa bien Yadjuya komoni Faneli ayembi nzembo kilelo ayembeli Bienvenue Mukungu. Pesa kaka mwa ba courage. Bon, napesi na encourage ye, mais oyebi mingi nga biso afa toloba mwa trop mpona mutu. Il faut lana no aigle, faut aigle adopter un caractère na système de travail na yo. So aigle mpo omoni biso moto atieka Victime nde bofula su bato. Te, tofulaka na biso. Aigle naza surchargé, calendrier na chargé, championnat moi championnat nde etondi ndenge wana. Omoni deux journée tobeta 6 7, septième dans sixième journée, septième journée elia biso déjà, mais eboma biso te, epe biso force ya 8 na 9. Endurance mpe oyo eza. Na biso eloko na ndimaki nde yango wana. Yango moni so auti voyage, aye akenda mama inter travail. Nzoka nde musique esengaka na bebe nde nzoka musique esengaka mpe kobeta bajabs outa aigle asalaka yango. Nga na okanisa lokola mais makambo namonaka pa aigle te, sambe namonaka pa leader moko te. Makambo aigle asala, nga namonaka yango te. Kofi mpe yango mpe asala bapompage. Te, vi ala vi nayebi te. Nga azalaka moto ya quartier la te te, nga nde moto afali. Nga nanga moto ya quartier la te te, nga nanga moto afali kaka, nga moto afali parce que aigle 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 ayebi ngai, parce que tokoli na moko commune moko. Biso tozali bafrère na bango ya Bandal, bango bazali bafrère na biso ya Bandal, tokoli esika moko. Donc nakotika ndeko na nga oyo ya Bandal te, nakende na Selembao te, nakobanda na Bandalungwa. Yango omoni toza pembeni na bi. Tu ya musée ezala awa soki moke ekoti oyebaka ke moke ezali. Yango mo nazala wana naza wana naza na nga à l'aise. Naza tata mokolo aza très à l'aise tata mokolo. Eh, aza na ba warrior bayebi baosala lelo cagnotte parce que tokomi na suka cagnotte oyo ba warrior balingi basala lelo opesa opesa liloba nini parce que ba warrior bayebi baosala lelo cagnotte. Bon ba warrior nde baza wana baza ya biso. Boule oyo tu bakosala mpo na nga to mpo na F-Victime to mpo na fondation excellent ezalaka boule ya kitoko. Nakozelaka oyo ekeya babi oyo frère no apesi yo ya mabe ezalaka te, ezalaka toujours meilleur. Donc je vais le recevoir. Okay. Merci beaucoup à Journée à la fin. Je pense que ba dédicace ba balandio ou adressé pe déjà na na ba warrior au plus bango déjà ndenge ni championnat se déroulé bazala zala toujours wana na sima ya King ba dernière message na yo to ba dédicace na ba tutu balandi. Bon, mingi mingi na kopesa na warrior. Ba warrior ngai conseil na kopesa bino ezali ba déstabiliser bino te. Bino boza parmi bato aigle alingaka mingi. Omonaka air mosusu na boye boye rep rep aigle aboyikaka bino ba warrior. Moni ezalaka mpona considération. Botalaka apportaka bino na cœur. Ba warrior mbote na bino. Guy Kanda na Canada. Vie na nga ado na Matadi. Vie na tina da numéro na nga 089 64 39 266. Il faut tindela nga billet wana Matadi naya to wana Peggy parce que émission tokosala yango tour ezala na Matadi. Vraiment na kosepela trop na kozelaka yo. Vie ado yo yebi. Musala soki emati babengaka mpe ba journaliste baya batala yo bamona ndenge ozo fonctionner. Comprendre? Rey nayoki Mwakadi, nayoki makambo tolobaki ekomeli nga. Gilles Mwakadi Rey alelaki. Nayoki Rey, nayokaki ekomeli nga. Mais totosaka nde ba humain. Omoni fala yeba nzembo wana humanisme. Vie ya numéro no te. Mais obi vie aboki nga te. Ba misu omoni tozalaka na ba WhatsApp tosololaka. Ozo comprendre numéro napesi yango wana Rey. Eza na ndenge afote miyake nga nakobwako jamais. Miyake kaleka. Nakobwako jamais miyake yo oyebi miyake. Jamais nga nakobwaka yo. Nakobwako mpona nani? Yo oyebi petit na nga tozala tozala. Ozo comprendre? Miyake kamba. Nakoloba ku trop te. Gaba na kamba. Kelly Mulowa yo oyebi otinda nga bord pa Sankara. Sankara aza l'ami du roi. Donc Peggy mpe aza na ngai. Soki omoni ta ya Peggy eza ba ta ya ba sete yale. Ntango mosusu ya kozwa plan avanga. Yo oyebi kaka biso ba big size. Yo oyebi kaka mais na poto ya capacité. Donc napesi bato tu mbote mingi mingi na Aigle. Respect pour la championnat ya Moulay. Nayebi ke match wana kobeta ocha okocha za 4 bi po pitch yaka yo. Moto akosala biso tosepela na Djamena yaka yo. Donc on est loin mais on est satisfait. Toyoka ngo mais tosepeli. Mbote mingi na Aigle. Encouragement ezaka ke on est derrière toi. Loba na biso banda derrière toi, on est derrière toi. Okay. Tokos. Merci à Djouya, merci à mon réalisateur Dominique Moulumba, merci à Wishi Wishi qui est là, toujours là derrière la caméra. En forgeant, on devient forgeron, donc nous sommes là toujours combattre le diable parce que oyebi ke musala oyo ezalaka air moko na ba fight, air moko matière moko kiti. Donc biso toza wana mpona ko concentrer toujours à na fimbu na fimbu tozalaka à l'aise. Merci na bato nyonso bolandi biso, merci na Karine Nzololo motema ya liberté, Closet, merci aussi na mama Kati Kamba, mama ya Jaden, mama na Erika, na pesi yo mbote bisika bozali, mama na Blanc Nul na Paris wana babi, ya fandaka ma place ya ba noble ya le roi Montfleury na ndenge ya Paris. Merci na Olivier Mbonzo, merci aussi na Kadete Kasala, grand frère propre, pourquoi pas Joe Lili Atal en chien annonce, Angèle Moussoeli Makizembe la méga star, Kalaming te Bokozwa, ba information na epa ya ngai moko, Peggy Titan le parallèle. On se retrouve à la prochaine, restez branchés. C'était là Yadju Amouzé, Babi Ye na bengaye, défenseur ya ba Warrior, donc il était là pour notre solo par rapport il y a actualité sur internet et surtout par rapport il y a concert il y a Fally Ipupa P Afrima Award Oyo Koffi Olomide na Fally Ipupa bauti ko remporter ba trophée. On se retrouve à la prochaine, restez branchés sur Fimbu na Fimbu. Je vous dis merci, à la prochaine. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana. Aye, yo yo ya. Azobeta. Fally azo. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.